Nangaï, bonjour, bonjour. Naïbi que vous a vraiment ébélé. Le petit écran Nabino, donc vous avez quoi. Voilà, petit écran Nabino, vous avez un téléphone Nabino pour nous Hollande, mon tout TV. Donc on a vu que vous a vraiment ébélé. Donc on est toyé à tout un sujet, mon commandé Nangaï. Sujet à Tata, on a tout pédé ça, moto. Sujet à ma salle, on a mis Mikolo. Eh! Mon client est là, on peut être mon collation qu'on a ma belle bien que non, bassine ya ngoyo. Dans un moment où n'a pas ton amali, maman Astrid mbote na yo. Donc là on a signé quoi passer là pour ma monter ka basala nzambe na biso ya lelo yo na sir boze belé bozo comprendre makambo sur l'actualité les na sir boyebi vraiment na preuve ma komi moto peni na kisasa o nzambe na ngai yo. Maman si na ete soko zoyoka o tozoyoka te na ete soko na kisasa o ete maman tinga makambo ezoleka na mboka na biso mutoka papa na biso Moïse Mbi un grand pasteur mosala nzambe ya solo toyebi na banzembo na ye banini oyo susu bo sorte mi maman si lobela na bandeko na yo na ebite soki na ko loba nini oza basinga fin ya na ebite okino ko speki ba fan na oni. Oh, ezabile mwata mwasuka. Oh, Yesu alobaka. Alobaka, nata mwasuka, ebele bakoya. Baobata manasima kombo nanga. Baoloba, Christe mutu atindi biso me. Nga na yebi bango te pe mukolo asuka na oloba na bango na yebi bango te. Ye muko aloba boye ba bango na bambuma na bango. Donc nzete ba reconnaître nzete par bambuma na ye. Donc ezola kisake wana aza nzambe te po monani wana aza nzambe te na siri no bozomona wana vraiment zani pe nzambe te en tout cas moi préféré na frère Kofi maman si ko sekate frère Fali va la mbende na pour en tout cas frère Ferre frère Wera et vous avez pas hypocrite hein bon va la mbende na bibo women ki bo la so ki bo santu so ki bo ninyo yo bo soto e ma TV maman street oh balobi oh za montage oh atayo moko biloko aboye papa kala mukila moko yo wana okotisa la bokotisa obele mo ite mama bota na gine lese bolumbu otobenga ngo nini bino basala nzambe ya mikolo botika omoi ba bref maman street siko bandeko bazana mitonga na yo wana est-ce que bazana misu ya komona lobina ngana maman street bandeko bazana etonga na ye na yebi ke bazana passe soit vraiment bazana nzambe bazana passe makasi kwa makambo po nga zaka etonga na ye te mais nakangama ye na ndako lobi po kwa mumbana ndako kobila po na nini ndenge makambo ngo ezolobama biso to ba Kristo oyebi ke ba oto benga ba pagano ba komi ko finga biso likolo na ye toza même pas les sources na mo à dire donc moi écoute ko lobezate eza soni soki nga na sambela kuna te na leli e bongo ba o bazara kuna ayebi te siko maman street pour na yo conseil nyoko pesa bandimi o bazana kati église wana parce que so net ça on dirait que yo zali oza sérieux église wana hein so pour na conseil ni vraiment o ko pesa bandimi ba sa ka église amo balomba o basa ko bonio maté nyoko pesa bandeko na vraiment bazolanda yo o bazana tonga lokola yo mais papa wana ko azosambusa motaka na miso ya bato na soni bon nga wana izo dépendre na bango non soki ezalaki yo mondimi na kati tonga papa wana o motaka le na kwasa ongo sala nini soki ezalaki ngai na ngai na longwa kaka en tout cas na ngai na longwa o eza humiliation moko kosakana te papa yende papa yende mutu a train soki ye asali biloko ya bongo soni ya bongo eza soni po epanzani mutu nyonso ayebi yango eza soni soki ye papa déjà Sonia bongo vraiment au moins que ye mo mutu a train déjà eza ko sambwa so eza ko sambwa déjà eza ko sambwa oui mais batu bazondima kaka te mais soki yo papa oza bazio na mabe c'est que biso ba no pendenge moko alors so eza ki ngai bon na place que baba ndako finga nga pona ye na kolongwa so eza ki nga
Bande konanga soki zaki ya kolonga même soki pe zaki ngana ngana longa na ngai mama bibe lobi bakola suka to ba na bilembo na bango to mitungisa makana biso te to mitungisa makana likama bonyo mama soko moni kizo simba te somo ki gizo semete pa no ndako mo motema na pe prière oko sam ndamba yoka libondele ya ba oya ye même si na vandi câble na bina sa motema ngana sa elo mo boy na vina na e bango na ngala ke place mo boy alors avant la bima na kende l'église te passer ça mette na bi nzambe nzelo na okende so eza yote sala kena ki était sala kena ki za camarade mo boy ami na mo to a ben senga la politique quelque part même si nzambe place on a kotika muninga na so eza yote ko permettre on te na kende na sala ka prière wana amen amen na bonga mi na ngape na bonga mi pe anjo ke na nzela donc bana ko na nzela ko me pambo tanto bien la union téléphone sur na bien la oh women na yo ngana kenda na monyo women na bien gloire à Dieu d'ailleurs ngai mo na bika na no muninga mabe mais tellement que dans ma force ando bien na tellement que ando insister na ika retirer quelque part tellement que a mona que non na mabe na sala ka prière on a sa mutema na binzambe na bi ko yo kaka mutema ya o ka libonde la mutema na se ya kata mutema ozo ka passer mutema na ngani to sala ngo nzambe na ngai kwa kia moti pe na kenda ite sima ipete kote pa kenda vraiment bepe komaki donc nzambe ayoka libonde ya ka teke soki na église ndene ba yoki libonde non même na ndako soki simba te sambe na ndamba oyoka ndamba yoka yango zani na ko voir bisa ba pasteur a modèle oboni mutu bali ko bala te eloko kote ko wanga na ka bala tongo midi pourquoi papa di kamango boni yo yaki na vie ya bana bato ka bo bisa la vie ya bana bato suko ba preuve ngo ezoleka yango suko ko ba suni mama string o iza somo na yo ki so alobi ke e pare mama sana kine kolonga so ba zema suka oti kolongola so ba droga ki e puis na bité mama string o ko lo na e puis mama yo jo ba na biso ba ndeko so puis ya basi pe lisusu so ko lo no ni pour ba ndeko no ya moi si no ko tanga ko monde no pour ça ele publicité te ba ndeko moi c'est ba zo leka ka ba petit écran mo leka ba YouTube o lo ba pour na yo mama o ko lo ba no ni pour la famille so da ki mo na mo ta ki Joyce na yo Joyce na yo o ko lo ba ni so ezaki Joyce pas ko sala ngo te pourquoi pour na zo condamner nanu eloko moi so na sala ye pa za pe ka mabe pour aébike oh pasteur Moïse Mbiye aza pasteur il a raison mais na makambo mabe yo za mondimi na ye il faut boyat aza pe mutu akoko bunga aza nzambe ti aza mutu aza ba faiblesse nyonso na bunga mutu mo mbale misato abungi na serre mo bo deuxième troisième quatrième ba serre mo pe baza lokoso baza na pité baza bandumba ba envia kaye ozo mona ba welaka abala te msu yozala ngai so abi pesa masoko o pesa ka mais oui pour espérer que msu so bozo ndengai ozo mona nga ba sœur wana na encourager ba mote yi mo ka muto aza mabete ba mo pe baza mabe basungi ete le moni muto ozo memona makamo boya bien te boyati bo bakanga mutu na singa te bakanga mutu te ba force mutu te ba moko ba yebi ti bandimaki ti ya kokoma ti na ba niveau lelo ba moko ba sala ki yango avec toute conscience bazaki inconsciente te oui ba moko ba sala ki yango oui maman Astrid na rina lo bien pe moi mwasi oyo pazo le kaleka en tout cas yo sayino ki moi oh il soit disant moi la muke azo ki est vierge oui to mutsa ba Moïse Mbiye papa ba to pe na mpandi na ino pe ngambo wa yo ozaki vierge tanga zwa que quand appelle la misute à Tokyo tina chambre te pas que dévierger vraiment alors tanga dévierger o salele ki mwana mabe lo bata papa na sai o salele ki mwana mabe o salele ki mwana mabe o salele ki o ki ku ba to bolo na lo ke lengi o salele ki mwana mabe o salele o ki ku première zone olongoli obombi bien kilo mwana c'est exacté ça ozanga bilengo apesa oui première zone olongoli deuxième zone maboni peko boni o saleli ki moi o funda kate bandaka na pona yo li go sauver ba ama ba na nzambe bongo ya yo mo sauver vraiment o sauver ngote yo d'abord obimi na mo sa na nzambe on a na malédiction ba bomi batu on a na malédiction maman ici ko zali wana
mosala na mpe epaka apena moto apena mai na makila apena njoto apena mwa eloko soki 5 heures etani ba esalaka mpe mwa boye mpo mobali asosolaka bongo mobali peno atelemaka na ntongo 5 heures esalaka mwa boye epo mosusu po etelemi abwaka mwa mai soki epano kasi boya te papa yo ya mosala na nzambe me yo mpo osaleki mwa mabe osali lelo olobaki oyina sauve mitema te wana baaventure namoni kozali kusolo basoli bango bale bayokane malamu te yango mosalite tondeni yo komona ngo ndenge eza bongo oui yango tozomama asili koseka nano te obaka moyengo opesanga na kanda na pasi na motema obiki na bilenge nyonso ozala yango sentime tosila ngai oui so nakotika na youtube boye natali kaka boye affaire oh mais finalement c'est quoi eza somo vrai mama kuna otiaka bepoids ekoti konga c'est bon arrête de me faire ça mon amour tu es fantastique mabele ezalaki te bolamu sikoyo nde mabe ebimi seke likambo après avoir avorté 4 fois non que trois après avoir oboma bato misato olongoli zemi moko bomika mutu moko te toute une nation vraiment ozomona bomi likolo ya lokoso nabengango nini nadi lokoso ekobo Moïse mbi yo pe elengeleka ko makasi babotela pe ozotela ko okarese mitema bazolanda batombi kuna baye kolukelonga nzambe te bafebeye basibla ye mobali yo kitoko bo efo alalanga kaka ata pienge eloko talalanga aza mutu aza kameme ange te aza yesu masiya te yesu nde asala makambo wana te ozomona bakokendela babiloko ya bongo aza mobali ya plus aza jeune tala tomemiseka donc charge wana nyonso tu te ozo comprendre basi wana mpe baza mabe après avoir koboma kosala baavortement soki ndenge nini soki mpe mosusu mpe paster tala topeseka faute te mosusu mpe abi mama tosali buzoba mpe ekoki namoni ekoki totika kaka oyebike biloko bango bafi mosusu balingaka bongo te mama nabetelo lisolo yango ayebopasteur abi namoni buzoba tosali ekoki totika elenge oyopasinga natika kaka boso oboli na kopwata yango mpe ya solo koapwati mama oza na maédiction yango matoki toza na maédiction ngatala nazokola na réglé nayebisi mama d'abord nabetelo lisolo mokili naye kosoka na douche nayebe na ngo teke wewe te wasoka mwa libeli na to mwa bapoile petit moki nakena ko sokola nasolaka pa matala boye makila Astrid nalata esui na tolo na ya matisi kono ka mutaka na soni ti lelo na ye papa nazoki papa na patuni na ko Usoki, papa nazoki awa mona zwi esui obwaki nazwi makolo ofongoli kopatala ngai awa maki patuni na di nana koto na douche papa ya ba camarade mibale na ba tonton Jarene papa msusu pa kufa camarade mo bavanda kona Nadine nana koto kuna na douche papa mutu te okwei papa te kamario makote liete akwei te comprendre moi na ko ba période te e bali papa bengi ana ngamo si mama yaka nyama zwale kino kende kuna la kiseni bosala na po abandi yango papa yeba ke na banda kyamo son to yo comprendre la ki yango son na ke pa mama siko mwana ngande ngoza pa mama so basala kapenza mwana ngande ngoza lokolo bandi yango kosolo na bani bate kimani bani so que mon bali moto soli mon ba guys blebla jamais baya quartier so mo saka mon derrière ba mama basimbanga yo ofunda ngolo ofunda tezali so elenga ngo ya lelo na funda so papa mama boye bisanga sikoyo elengi ngo wa musisa nezanga mukwa wana kuweza kawana boye bisanga non ma siko sekate yana elengi mo na ebitele elengi ngo le est-ce que vous expliquer ngo elengi oko expliquer ngo te poza som na funda te ngabuka sina kanga na gérer ba sentiment nga sina funda sina na funda liboso yo siro ofunda to foto ka bilengi na opanza okagu
moninga lobi atiki na po atali kenza bena ya condamné alors yo ko kwata ko kina moni totika tala to bise ka foti taza mutu te ah na moni muzobo yo ekoki to photo tika to se repentir to tika na zonge banzambe la ngana ke patelo ya nzambe te na ndeni te obalaki yango aussi sorti na suka te to tika za buzoba eza pe lisumu ote so sali bongo na opote ya kwa poitier yango poitier papa en tout cas bien passé au mabe kindumbe kobo bango bachaka emisu azane mobali azambwa so présenter so moni mko osani yesu kutu mo sa ndumba yaki makona li pakola so bino mo bozo yaka sa neti ni mwana batu to le pas tout zonge pas batondi kuna ebele basi ya kosakala te ya sorte na oyebisa o bayaka olukelo nya nzambe te baosambisama siko babilongi mse masusu balobi nini ye moto alinga mema bango na lifelo to bango motu baomeme na lifelo nga na lobi eza bango basi wana bazosunge te so mobali ati oyo lito omonike te aza paster osala te pardon yo te nalinga na nga ta bino te oyo ngambu te yo pandi makolo olongoli bazemi ya troisième fois nde opandi sango po abi ekoki olingi na nga sute mama oyinetula mobali aboyi betika te alisambise parci par-là nakufi osepela nango te en tant que mwana nzambe nga na place na motema aza paster na nga te nga nasambela kuna te me naza chrétienne naza mwana nzambe naza na souci naza na pasi po donc toza so na mo a dire te okebi na ki utilise bandumba na bapaster na bino bandumba bino mo mpe bandumba monike donc toza so na nzela olekela te eza soni mama Astrid toi sous vraiment nzela olekela te yango nalobi na nga na ebandele masolo na nga nalobaki ke non na préféré na nga frère Fali osekaki ngai kobolemba chuba ngai mpona no bachuba ngai te kasi ayembi na ye sikoyo na moto ayesanga alleluya mais mpona azochubaka te frère Fali avana na mbende na yaumela frère Kofi ngapema bino kaka mama Astrid tokoki naomoke na mwa suka ya lisolo na biso makambo mpe susu eleki biso osusi papa na biso maikalamba lisusu yo frère maikalamba mama Astrid eza nini nango kibonzamba okebe mosala nzambe asali boye ozanga mpe frère maikalamba asali boye ozanga mpe soki mpe oyeme susu adashu soki nani njakomba totiki koadore nzambe totiki koadore eza nini tozokende wa masina moko tokomi mana mokola suka bilemba waniko yo koloba nini mpona opesana mama wana mwasi ya vraiment kambai conseil est-ce que pour na yo en tant qu'une femme ce qui vraiment zaki na libalo zaki mwasi ya nani ya papa msoka na mbai est-ce que pour na yo oko agir na ndenge mwasi wana asalaki andenge a publier ki ba image papa kayamba c'est non une femme mariée vraiment moi se honorer quel que soit les cas que soit makambo surtout yo condamné na kati bon quel que soit ma bien mobali makambo soni ya niveau wana mobali na yo ya libala boboti pe malgré mabe na ye nyonso wana tu tozoyoka so ezalaki ngai Bible elobi non une femme sage bâtit sa maison ko bâtir maison ngo lobi te na ozwa ciment soki brique so bandenge nini wana koma maçon te mwasi moto atongaka foyer esimbamaka nde na mwasi quel que soit bamabe wana nyonso tu so azalaki mwasi moko ya mayele to aza mpenza mwana so azalaki mpenza mwana nzambe nayebi na ngai te soki ye eza ndenge nini andaki agere makambo wana mpe abondela mpona mobali na ye apesa ye conseil moto abungaka baza bato aza mpe jeune tokomprenaka yokokanisa likambo ngo nde yango wana mibali ya kitoko na moko bazomona pasi bana basaki ali komona bogar te en plus aza na mwa bamoma un fois na ye na kote na ye ata tie lito eteye moko olanda ye akoboya ti sukasuka mobali azala nde makasi te devant mwasi mpo mwasi so akani yo mwasi so akani mobali wana
okazwa ya kozwa donc aotia bamoyen nyonso tu ya kibo mwasi ange po azwa ye kaka mwasi azali mwasi affaire mai na ngai nasala bongo te mwasi azalaka motema monene mwasi mutu atongaka ndako na ye falai kaka apese baconseil azotala papa boye pourquoi boye mpona nini boye makambo soki eyingi ozala soni salela nzambe na ndenge solo tika banzela wana en plus mpe so anda aprie mpona ye anda change na ye kaka ke osala boye Maman Sidenga alingaki vraiment achanger na ye mais et puis naye s'il vous plaît maman Sidenga biso na tolata na libende wana te mais selon nga na mwa mayele moke naza nango biso ntango tobalangaka batia bapare wana mpona bazaka baconseiller mais siko okindaki mbango pourquoi maman yaki swalete mama osambwisa yo kasi libala ezali libala nyonso to ezala nango kaka mama bana omwasi kitoko mobali kitoko movana libala bino oboti bana kitoko inutile kopanza sango demongo azalaki demongo ayaki ya ndenge nini o otiko kasi maika na bana otula yo mpo otula no te bible mpe elobi na biso boye version mpona lutango elobi mwasi na mobali soki babalani soki badivorce moko abala te oyebi bible yango oyebi version ngo mpona lukango biso basantu na olukango moko abala te oyo akobalaka ti mokongo ndenge osalini akokufa sikoyo oyo oloba ntango okaba boseke moto okateke motu moko abala yo kobala te ye mpe obala te moko abala te eza bongo eza biblique moko abala te. Est-ce que divorce yango nde solution vraiment bamare baza wana bapare baza wana oke mama oleyasi makolo mama talatala akoyebisa o combien d'année oyo asena papa na ye na mobali na ye oyo amona banda sorte nyonso mama libala nde bitumba te mwasi tu na vie rêve ezala ntala libala lobozanuka mutu moko oteka molimo mwasi oyo ase respectaka suka mwasi eza libala il faut nabala mama napeka même madame tu vois mais siko boye siko tikani ka bongo motia photo otie soki ndeni pardon pema mobali po yoko mama obanga moka soki na bale so oyo likamki opublie na internet asali mabe nga na encourage yango te asali mabe okoki kopanzisa yango bongo pete eske yo kobomba mabe nete vraiment esali nayebi oza mwasi oyoka pasi kana yami tuna yo mwasi ali boso mobala beta likambo yango nini bapeti mabata papa pepe na suka bondelo pe eza makambo okutezala kitoko so mbala bondelo na so chéri so bondelo na mbongo mwasi ayelengo bakado esani emolingo mama yo na oloba te yazani foi en Christ bango yango emo baretraite bani ntango soki aposa mwa yango accéléré yango dezo mpo baretraite mpe eleka na bango amekuna kokotaka nzambe emekonesaka tui te nazwa motu moko azaka permanent mpo soki nayoki posa te te mama yango botelie makambo osambwisi ye pourkui osambwisa poza mwasi na poza mwasi na biso mama na biso mwasi ya libala mwasi otonora maman il fallait pas conseiller na bakosaki yo ça ko conseil mabe conseil mabe maman Astrid na question za iloba sura koloba parce que na komi kochiter na émission na ngai ko loba nini comme na masonos to solo comme résumé ko pesa comme ça iloba suka au nom de bezaka que en tout cas eza passé to loba nini ko makambongo donc on le conseil en général vous avez papa Moïse maman Maïka pardon maman papa Kalamba et puis na ba fille on c'est ba conseil en général na opesa papa Moïse na opesa ba basi on conseil te ba beba déjà ba yoka conseil te et yo saka na mtolongo libaze miso combien de fois na yo yoka mana lo bananga na je m'adresse au pasteur Moïse et si koza na lobi makambo nyonso tu ndenge lekani boye eza yango mpe fin du monde te papa. Notre Dieu est miséricordieux. Bible lobi, notre Dieu est là en colère et riche en miséricorde. Soko kwei Bible encouragera te que soko kwei aussi comme otikalaka wana esengeli otelema opopola mabele o continuer chemin na yo. Yesu aza nzamba mawa ye moko alobi
ba o nyonso tata pesanga na bateli ba mo malamu mon côté abungi bobele mwana libebi po makomi ekokisama yo kanisi Yesu aza faible po satana ya kobotola eka o tata pesa ye yo za ya Yesu tata kamata o apesa o pa Yesu yo kanisi Yesu olingaka diable ya kobotola ka bokeli felo te kokota li felo te ba bousculer on a li felo par force te sala effort kota lola donc eloko moko elekela o te kozala pe culpabiliser te zongela nzambe nzambe na biso aza miséricordieux so osengi bolimbiso se repentir akolimbisa yo ono olobaka yango wana basi wana naza na conseil moko opesa bango te baa bandumba bango mutu bazoséduire pasteur r nyonso aza ne mobali ti mobali azaka mobali so ozodendeli opengwa kaka mais mpo na frère Mike elo nakokoloba eza kaka ke d'abord pour moi si na ye ye alobini a divorcé ka po mbali abetaki ye ya na sens te oh bazalande na posa mabala te bazalande na posa mabala te est-ce que moi si o mutu moi si penza o moi si o nzamba pesa don libala akoki jamais ko boma libala na ye soit po mobali azweli mbanda soit po mobali za na makambu libanda to soit po mobali abeti et ça en sens mon côté donc Aza vraiment na posa libala te. Conseil ne kopesa papa Mike. Conseil na kopesa papa Mike. Kobeta pe bongo, omoni moi si aza être faible. Moi si akola kana été. Donc moi si sozi musala obeta ka beta ka ese ko bando beta ti mukolo abimasuki ya pembe ya mutu. Moi si akola kana été, moi si ba conseiller kae, moi si ba lobane na ma faut conseiller moi si aboete pese mi beko na yo so moni atosité peut-être asali côté abosani po basi to bosana moi mba ouais moi mingi na loba ibo yo zungsika aboy o répéter susu loba na munoko obeta te donc elo na ko lobaka yango wana le serviteur de Dieu conseil au PSAE malgré obeta te en tant que serviteur de Dieu na bité divorce ça mo servi déjà. Mais pour nous encourager tes libala à l'écoufa. Malgré ma camion, surtout des mois si à lobby a publié par-ci par-là, et ça le coup mouté ça quand tu as ça sur mobile naï. Mais pour nous on sait que pardon faisant là, toza bateau. Mobile limbisa moi si na makamwanyo so moi si on a pas limbisa ka mobile net ko. Pour son mobile a betu ça ligne, mobile note. Bavanda na ba divorce na encourager en côté frère Mike ata mosali ya nzambe ba divorce wana mema ba instabilité moko boye un déséquilibre moko boye ozomona donc en tout cas na encourager en côté na osenga ba solola ba luka kimia ndeko nanga mwasi wana pe ba kamwana divorce na normalement divorce eza le compte des échecs. Moi si déjà les obali au divorcé ils ont eu échec. Échec est bandit na vie na oka au moment où divorcé ka pan échec. Échec mon ben wana pour la moi si. Échec mon ben wana pour la moi si maman na si ko tozali okilité ya quoi. Moi tozana pour na ko se compléter kaka eza pe bien pour esunga yo mingi. Au moni divorce eza na malamu te. Eza ki to côté ata mokete. Tala mama kapi moi si ya papa na biso matusa moi atiko kufa alobaki mais na suka ayokisa sata na soni asusenga mbane pardon bazonga ki ona enda kumoko divorce et puis ça que l'autre côté divorce ya mabeza ya diable botala bana bomoti surtout bana éducation ni mopesa na bana antoine mopesa no conseil wana nga pour la bio to suki wana la carte que mission na ngate sa ko boka mon boss de boss tonton Edgar Kulutu Yabaleki, leader Azaka Moko et leader Akamoko Edgar Kulutu Yabaleki, mon boss des boss, mon boss chéri que j'aime beaucoup, mon boss Edgar, donc oui, on boit la gaille. Alors ça va mon kiné maintenant quoi, boss t'en ya Tonton Edgar. Des groupes depuis les États-Unis, mon grand frère, allez là fort, on va m'boter couteau Zali, partout depuis Bumbashi, hein. Dans l'élan fort, Pacifique,
Mon bébé, je t'aime beaucoup. Pacifique, mon amour, je t'aime, je t'aime. Donc, on va connaître que vous allez vraiment aider pour nous continuer, vous s'abonner, chaîne Bino et on va toujours fidèle pour nous payer ça à nos binaires, pour nous payer ça à nos matières. Donc, on dit qu'à ce qui m'a fait aussi la thème. Ngana Bino. Tout bon année.